Papa, ndeko mwasa yego pesa zambelo, merci. Alobi, 3 jours ya douleur ya misu. Alobi, ebandi kaka boye douleur ya makasi na misu. Et le 3e jour, il y a douleur wana. Alobi, avant il y a un culte, a zui kisi ya misu atie. Mais yé mou kazo se pose ma question, mais moi la belle a misu te, oh, il y a un problème ni. Mais atie kisi. Aye, na wopena ton wale lo, ah, on a douleur wana, malgré atie kisi. Mais, nas obimisi parole de connaissance a olobi olobi esprit aveuglement mutu abiki nango et mutu paza a abiki na maladie ya misu ndeko mwa olobi tang olobi kama mutu moko abiki na maladie ya misu olobi a senti lokola ba souffler na misu mbala moko neti ba longole mabele na misu tang afungoli misu boye abali ko mona clair ba douleur wana katani asali ba mouvement nyoso normal ayeko pesa nzambe na yo merci. Na miracle oi salami. Betela Yesu maboko makasi makasi makasi. Maboshi babala baya.